merci, monsieur le journaliste. Bon, là, normalement, comme on a Philippe Kamolete, naza combattant, na combat général Nzube Simanzanga, Filendien Mozindongo Mbasapata, 30e son de la cloche, match Sili. Naza Congolais, vrai Congolais qui n'ont de naissance, on a botam na bandal, na kol na bandal. Bon, père nangai papa Herbouta ngai politicien, baboma et assassinat qui na Matadi, bon, la période kara ba makama ba Mobutu wana. Bon, type des OAG, bon, nous sommes membres de l'IDPS. Depuis Congo, bon, nous sommes dans le stade du 24 novembre. Bon, soda bayaki, tu sais que papa tu sais ça un meeting, soda baya, boka ba moto, ba kufa. Ba master nga ito assist au groupe na biso po na manaki membre ya nini nazaka mutu ya nazaka kusala na bosani kutu nini omoni ne donc ngam na neti tete nena ya siko na ko kangisa batu na mabatu ne ka mobilisation na membre ya nini bon la bosani pena mo kimi ba premier tel na yango ti bayaki tellement ba mobulu to ba sala ebele bayaki baba tamba batu ba kufaki wana batu ba zikaki ba maya moto ba kanga biso tato kendai ba prison wana liboso to ngina ndolo na zena ndolo ba ti après wana na eko bima ba match beta magina bimi après on a sous tu es sous ba makama on continuer ba marche donc contre le gouvernement en place bon Mobutu quoi ba période wana alors ti ndenge pesa gike na eko kanga mali susu na kotima makala e komaki ko bime ko mobulu alors bon na zeko sala mo ba business na mike na zina mo ba bilo na mike na boye senga gike batu ya Croix Rouge bayaka ko visiter ba prisonnier na makala wana prison makala place na profitaka na pasaka message na ngai ke bakende ko sa famille na ba membre ya IDPS na ni na ngai quoi IDPS ke ngana za place wana na pesi mama mutu tinde bakenda ki wana ba komisa pe ba message ba to itala nga ti comment ke fo ngana bima place wana na go bima nange komaki mobulu puisque comment ke no ba surveiller pour perdre déjà papo yanga déjà ça combo déjà donc azaki déjà baboma ko boma donc ba mona ke ils ont continué ti na famille ba nga na zui na zoki ni relève bon après wana et pesa que bon faut penana ko futa balara ko pona ba perona ki na bien futi mbongo na so mbongo eza bien mo konza pesa droit que ba kimisio quoi ndinga za na bima na nenga ko kima boîte mbala moko c'est fa donc on a 400 fleuves na boîte na boîte butu tina ngwa Brazzaville bon le kolana na tana saikona bona kindaka ti ba goma na kuma ti ba goma famille na ngai mosi na bana mona kana mona moko ba yeko région de ngai ti ndeto sala ba cascade ale ti na futa ba mbongo pa Jean tozui ba avion toujours avion na nini na mbongo ba Somalia na mbongo ni toujours avion wana ti to Angleterre ta to komi na Heathrow to bimi pe bon qui va passeport français hein ti to bimi ta to bimi ba to yi to commence ko série wana ngana ibina Angleterre te mala mbosona mikeli to comment na Stratford na yeba place en outil de l'eau et comment place en créer ça moi tu moi restaurant mais comment le lo KFC na kwa wana ka ba to kota wana to pema ngai madame na mwana na mwasi aliboso Marina wana segina aja agi bébé agi na aja 4 ya 4 mois et 4 ans pardon azé mamuke bon salaire bongo Joana bisingai azé Congola Brazzaville bisinga mamoka bio bon ngai mission na ngesili donc les misitu komi awa bino mo débrouiller azwa apesa a récupérer ba passeport azwa $50
ngana na mo femme na ngaki na la mais to sali kani jelo ezati bon a jona zo $50 a pesa biso abi ke ko za ba na bu de prier mais awa déjà tala ba tout monde belé donc kuta no kana ba na ba congolais azo alki para ba passeport na tika biso na banda ko luka ba congolais ba mona na te bu to jusqu'au to tunika ba renseignement ba six hôtel autre foot hôtel à moins cher to quel hôtel en bas to fouti c'est on est sur ba 15 livres bloma ba 12 balles so ba 10 ba 8 livres bloma ba 94 wana c'est bon ti tango to sali bongo to pemi mom ke wana na bada ko ba ka tambola ko kende ba ville partout na luka ka congolais moi so na bengi na France na bengi grand ngabi me vie na zo mo ta congolais mo te mutu tuna ka onga kana ye onga ye nigérien mais congolais pena lingana na zo mo nati viabi beta ka mutu ko mona bongo lingana lunga kutuna ya kuna pona ka kulukelo congolais beta mutu ko zoka congolais na tambola na koma suma ka ba ticket ba siro na to ba mobile te ba système ka ba phone box bateka ba 40 unités 20 unités na 40 unités au côté na phone box na suma ka ba 40 unités et puis zone 1 na 6 ya ba métro ba siro na ko tambola partout ce qu'on joue mo boy to tambola na madame na mona to pousser maman ba na moni jomo ka zuya maman madame na ngabi mais wana za congolais ngabi ara sina baye déjà wana ba ko ta ba Paddington ngabi sina baye na ngai ko tuna ka batna nzela to ken to tambola so ka to tala ka ba poton po ya malili ba perdon to ya ba février mars maman boy ba fin février maman mina nga insister madame na nga insister habiter jona za congolais ana bima pe ona be na tourner kaka komona e mondo pire vieux monde mais madame na nga reconnaîtra que puisque elle était ba lunette ya quartier a beta jaquette à cuir ndeka la tela ki madame na nga habiter au congolais a insister kama kasi mais na kina yambie ona bila ngote justement na pela congolais solo mene ko sale change adresse mais mamia solo ba ya mama kuba ya poto ngana na Afrique na be na échange adresse solo ba te abi na kotna ngao na côté na DSS sango ngaka tiba bo ngunda place pona mone ba bikolo belé tondi ko za pe ya na koti bona tuni jona bila ngati awo za place mbongo ba mbongo l'état futa ba tumbongo ya solo bo ka afoke na croidon mais ndi bazo expliquer nga na mona ka misika na bila croidon ti masana vemondo habité bon wana ko na kati na sa échange adresse en tout cas manda ko bougeti to bougeti bamo ba bisona madame na ngato tika na so libanda ya ko tia sali wa ngone bana mona bini o te ba pesinga parler moko wa ya chambre de salon dans un hôtel et on se connaît ça l'échange adresse pour dans une nako bien abani ko expliquer nga mais tellement ngana zana makanchona na note espina ngeza likulu na famille dans le fana sitoldan aux enfants na bana na mwana madame abi otokende na la semaine place on va pesinga ndako on peut na ocha ba couleur bani to kepe wana pas na ila mo ba bambo mo ya changer kona abi otam tu na shop tatu comme abi kena shop ngabi bona ko kena ko meka kana ko che numéro parler il faut flat il y a likolo na 4e étage 4e niveau so fona zo ngasone ti côté à DSS wana côté na utaki wana na kepe wana off moza ki wana na koti na sombia mais selona ya mera ba super school na eso ba special brew ba brew wana nga somi na ba enken ba boko to mesanga ba africaine na jepe madame na na eto wani to baye o te ko bela ba sango te masango ezanga ba fu masanga ti place wana ni na bano ba esiko ba special brew ba tenant c'est un tenant na ba esiko tenant ba mo habita na petit nga rigo abi petit nga rigo vana na acné donc nazo benga pour yimta na mo pala munene comme ça azo bino bokendo na yende mutako laksa bino masolo tu etikale bon ça va premier abengi pe rigo ay to yambani wana ndini bon to no causer ngai si bonga bi mais mama nga article na dollar pour ba mbona na wa esili ya ba kasha ba ninya ay premier na $200 na pesi rigo pour photo zo taxi
kobanda Paddington wana tozwi taxi mpe wana ba na pesi nga biosalaka ba masolo na nde tokóma bapale bon tokomi mpe na pale aye tovandi wana bengi bamaster mosusu baye wana tobandi bamairie donc baye mairie pare na bemve mo basiri wana bemve mo rouge abio te nde eza boye foka boluka po mibwana eluka babwakela te fo toluka bapape ya koto ma ya pondu banini ndeke ezaka bacertificat de naissance ya bakoto amema mpe baya na biso na wana tottenham kaka mais nga mpe na ebenanga terrain te naolandaka wana mairie moto akumbata na bemve toye mpe wana basali bapape ndenge ezaka pa oh bon rigo abinanga bo moye tokende lobby eza te mpo ezaka jeudi tozwaki bapape tout abi biso tokende lobby vendredi te tolekisa so week-end comme ça lundi ngaka etika bino tovandi mpe wana ale bamaster bakomi koya mosusu bayenanga basapato babilamba moto natala kaka baplan yango oyo tovandi ovanda wana ti tolekisi week-end wana eparigo kana akne ya sonaleka wana okende wana talaka immeuble wana bi immeuble ndi mutu esalanga comprendre alors ntango esala ye bongo tovandi week-end eleki lundi nango etete samedi rigo abenge biso nani président idps moko toza na yawa vio komena ayaka bwate boye Victor Mokolo comprendre pire vie nanga mpe na ya kati bamoko bu boye atukutana ngona Victor azali na Ronfort Road na forest getona na Ronfort Road tokoma mpe wana tokeya pale na ye bamire basende bato bile baye ozompanda mpona aye kaka ke bapaya bakwei kua siko Victor bazaka na bureau mo 702 na Ronfort Road mpe kaka ne tokeke bailford tokenda mpe wana papa Pambunde ayaka nsima na se bon ntango esilaka lundi nango wana bakei na biso te ete dimanche faye tolala na hotel mpo tozwa bapape wana ke tolalaki na hotel ntan toyaki mpo tochange badate tolali na hotel yango na Ronfort Road wana ale lobi nango lundi rigo déjà saki wana na ba 6 heures tokozwi wana bwa métro tokei Victoria tochange toketi Croydon tokomi na Croydon rigo alobi ta moni palango immeuble wana yango wana nga kota te bino bokota kaka bokeka botunaka place babwakaka monaka baligne ezali mbulongo bato babwaka eza koto oyo kuna banini ezaka ti tokota te yake na ye ayebobenganga kaka soki kaka bosisi tosolola kaka bon boya kutanga kaka na pale ta tosisa mpe boye toke mpe toyebwaka koti biso na mwa chambre moko wana interview bazwi bamisapi banini bazwa bamisapi na se basepso interview na bayemba tuna madame nanga question abita ye te moto azobwaka nga nde muna politicien nga nde muna makambo donc botuna nenga yango nécessaire te boke tuna madame nanga alobaka na ye mpe atuna moto mpe mama stoppe atunaka ye so te nasali mpe interview na nasalaki yango mpe na français esili ale babina biso bon liste yango oyo baplace akokende donc fo bokende baplace oyo bapesi place moko tokende boye toye sikoyo ta tosisaki toye tina hotel oyo tozalaki wana mpo Victor alasa so palete mamo mire basenda ye azwi biso toke na Stratford wana kasi mo eza kozala na bavert jaune boye tokomi wana boye babisuso napesi bango papier wana na bamikanda ya office babi bon normalement c'est bon bameki kobenga ti na bahotel wana tout baplace oyo bapesi ya biso na office baplace nyonso yaki full mais moko ekomonana na Acne na Well Street wana hotel moyo emonana nde tokei wana ale bazwi biso cab tokoti tokei ti na hotel yango place nakendaki koyeba na Philippe Mandangi kutama na oluka place idps yalaka kanzanga nauti Afrique na ye nakuti bango na poto mayebi te place ni réunion ya idps esalama donc ngamu na bani soko komema bango na forest gate wana place réunion bana osalama place ba réunion idps bana osalama kwa ngomema bango wana
tinaikuta na vena ngam soba ya quartier banal ba te belebele na mona sko bato ale mamo vi ba futakati siko na période wana ba futati tu siko souffrance mo na wa sangana te mais na komo ketina ba église ba armeli sali zoma ke ba église ba armeli sali wana lokola kokona nga azaka major na armeli sali nga na za pe kola na ba mindele na kitambo wana na boboliko wana église armeli sali zaki wana munene na kati kuna so koti kuna mikili ba mindele ba fanda kana bana mindele ba masana nga ba to kona ba sika moko to sabaje ba pelouse wana mona ngomba to utina ngomba zu carton ozutina ngomba kuna batindiki ozo kitana carton pena bo ozo kitana ba pelouse yo atina si ba diemba ba biloko tezaki déjà bo ba parc mystique mais église mindele bana na kati ti ngona sikoyo armée sali beta na expliquer bango na pesi komba ko bana so commence un major ba lelinga ba ebi ko bana pour général na bango tanga kende tanga ayaka na Congo amona visa face à face boye ba vana na ko bana so commence ya moisi bon ti ndengona salaki ke ba mi ko idengate moi dimanche na ko ya boye ba damage c'était na ozonga ba damage ale bana mai misupe na kena kuta kuna na église ba mi ko sauver moi ba 10 balles ba 20 mais ngape sona moi mbongo to na to bouger ka muke mais souffrance ezaki makasi pona mona na mwana ba futa te ba pesa biso tela ba pesa biso chambre moko na mpanzi kuna awa sikoni ti chambre na mwana ti mo cuisine kuna mais ko chambre réserve net na cha mwana kuna ngati ngai mbogo na bien tena kola mwana na mpanzi kuna te yimoko na biwa kuna na chango neti place na ngai moi visiteur so aye ba kuti kuna mais koto na tika yango neti zaka place na ngai ya privé ko ngana madame na mwana on va na la futa absuti tozela to vanda ka bon ti mona na bimi na ke luka musala mukandeza te musala ezati bon te ba clinique mo za ba kota ba King's Cross to ko tambola journée mo bana mai ba me manga mona na kepe na boy donc ezati sikoyo to beto match ya mukanda comme ça banda ta mo kayu ko po wana pana na kumukwea na kana mbongo beleta na sura ba $1,300 mais na ba course misusu ndeka na ndeko futa su argent wana ba parti na itikala kuta argent na tatu ipsega ya tona mbongo te ako nunga $50 pesa biso pe to sala ka je pour madame mela la wana pour te ben mboka te quoi ba ta ba la wana ndeko sila kaza na 6 mois wana ta mbongo ndeko sila pasi ndeko ko bandana donc mais jumu ubu na ke na ba otambola na bitambola tambola so na kutana mutu moko sauver mona na tiki madame na parler na mona nga na bimi na otambola ka pona ye batera jumu na fana ka na parc boye na mona mundele mo ba mwasi mundele wa mwasi fana ka yimo na epi na fana pemene mona nga anglais déjà à partir d'Afrique zalo ba anglais déjà bon on so na mundele wana tenga na buti ba Afrique ba nini bon ya wa mena ko zo musalati na ba pesingate mukandate mo ba souffrance to solo na bi na mona mundele wa bi nga pena na kina na mona atelemi a fongoli goda misi 5 balles a pesinga na le lai ma bi c'est a pesinga 5 livres na bon akena ite na pena zo na parler na si madame na kutena mundele mo kuna akabili nga 5 balles mumina ngakamo ya munela kabila mtu mwingi 5 balles biso se wantu ibika ba mindele ba mystique ba kabili nga 5 livres ya mwasi salmo ba blague wana aslam sa sepele na yo la subu nga bite ayoki ne mawa na lisona beteli de to cascade tesa libongo to vanda rakati mba moko pa 6 mois et ba futati John Epsinga bite kende zo ya suna salon OK non ko tuna bango ko po ne 6 mois déjà bo ba futa binote za mabe poza na mwana mamona toke wana na masango na ki ko tuna te na kimemi madame na petit na ko ngona ba ki tuna bango bo sikonde ni mbongo bo zo futa bisote to ngana na famille donc na zo souffrir ba justement ndenge zana to ba chèque na yo ba chèque ne si to tindi yango déjà ici ils ont déjà dans nzela donc c'est que tout ça lui rappelle il y a 6 mois
menga na bisinga moni poste tabi kende na ndako na kuna sito tinda ko poste ne seki donc faut zongo le lobby soki le comité lobby ozongo oh tout ça le rappelle des gens bon ne bimba na zongo mbango na parler na tali belo pété déjà masala singa te banga noté donc lobby na tongo premier poste ozongo tina vanda pe boy na tongo na mona ba bu ba lettre hi oh na fungo be ba chèque ba tsanga ba rappel ya 6 mois bouleka 6 mois mbongo ebele chèque ebele on ba salon on na fungo on a ba no ba lexinga post office mo kenga na post office on a ke caché tant pour mo fisa pesenga mo papier makabona na kesi ko na ke caché tant tala mbongo ebele a partir wana ndene ko somba eloko ali boso na mbongo na somba ezaka musique na sombi TV allez là on a parlé oui tikala na siko bon tout ça biloko moi na babilamba na ye madame tout moi changement quoi mikili déjà tout ce moi babilamba malili poto comment na to ya ba période malili siko ta to sali sili mamu batu ya cancer babiote bato ba pesa hotel babiote ne bozana nini na bino hotel sili faut pesa no parler parlant on va pesa soka na Forest Gate Afeton Road numéro 40 tala kabakata na ndako na likolo kuna ba chambre deuxième premier somati au côté na parler boye awa toilette assez kuna sima kuna cuisine jardin so matin escalier premier niveau salle de bain toilette côté au salon so qu'est-ce qu'on a na deuxième niveau likolo kuna ba chambre à la troisième il y a bolite et garage là c'est tu vas pas tu mouver petit tu vas pas mana tu vas voilà na ti je m'en a église na église massa moi menga église qui mbangiste go na comme église en go ba na kutana ya juma comme pasteur a filo ya filo comme pasteur na sous église va pesinga 10 balles mais tant pesinga 10 livres abenga abi omoni ndako wana alaksinga immeuble mobo nzuluka o na basima una abi omoni immeuble wana ils ont ba compagnie abi mundele wana asenga ni mukanda te yo yaka na assurance number et s'il va pêcher au boulot que on a pesa ko 10 balles boulot sana ngolote ba lobi na pe yaka dimanche lundi na pe na tongo na yo ba 9h na kutebe na mundele wa meseken aux assurance number tinga binana ngotabi kende na salon ba pesa assurance number na kena salon kuna na expliquer bango ba salinga ba pesinga carte moi jaune ba ko assurance number na kati na zonga na compagnie na pesa mundele abinanga aux appro banda siko ngabi ngana za prix ah bon qui a changé bilamba na kena changer bilamba ba tinga na côté pesa ka ba place ba cassette ba sira ba CD la ka penati ba cassette vidéo na mineno na emballage na balo sala ba boulot na mundela mona pe la rapidité les gars trop a benga et deuxième jour et troisième jour non pour na mutala kati ba rouleau na et ozo kotsa na ba box et kotsa na box mutu ça na machine mundela benga ngabilanga lobby ya kana 7h30 avant batubaya na 7h30 na yi abani ko laksa machine na ren ko machine na place ko kotsa et emballé ala ba laksa siko ndenge ba sala boulon ali pour rapidité ça na mo surtout na machine sur yo ko fa na machine wana ou ba no pesa pression na koto yo ali boulon on ça ma rapide ala kisanga ikaka na minute de 7h30 na 9h déjà na comprendre na yebi déjà machine ngo ala kisanga nga ko changer sachet sur les difficile donc ala kisanga ba bouton ya ba vitesse na doser a bout maman na longo na mutalakati na ko ba tout ce que bazo ya boulot ba kutenga siko na télé na machine muto sala wana bazongisi kuna na nini bazongisi na mutalaka kuna ngala vandi siko na muto pe na train pe na siko machiniste maman pa allez boulot bandi na bandi ko pousse tak no mona bato muganga freine ba kasite sopana o boye ngabi o takande bo sala kande rapide bo chana ba box po ba vaneza pour exemple un tracteur on est tellement banda donc ce que je sais là bino fait tonda pour qu'il n'ait que balman ba place bébé bah c'est là tout ça va filmer ba faux weddings une funeral ba questionner ça c'est ça dans bon si on a n'engé comme bongo allez n'est comme que je jette
à bas ben foutanga na paye car premier car na payera Fiat c'est bleu ti na on va na femme on va na to bani so bota na bota su bana 3 à part moi na moi citoyen na bota su 3 bana moi na moi siko moi ko to mo tourner ba film na mo ko acteur ça bon ba sala Top Boy film ba Top Boy on va salon mais ti le lo a créé un danger donc bon tana yé awa en tout cas vous venez bandele hein tana kutana na ba congolais liboso na mona bolingo mo bo yango te na mona lelo na biso ba congolais bolingo nga ba pesa ngata na yakasika congolais mutu mususu o ba congolais watu mona congolais fo mutu te congolais pena ndeko pena solo na ebite soki la sentiment na bazo bule bandeko na bango ke ande mo kayi to l'accès bolingo ba l'accès bolingo sa na ta mais tana bano mesana na ko mona so ba caractère ba tongo ko mo changer nous on parle ba tongo ba communauté mo ba to mabe mo ko boy donc elo wana nde na kolinga biso bandeko ba congolais to me ko changer ko po bolingo ngana mona ka ba siro na yakana ceux qui pena Congolais azaka bongo original nde to souffrir ta nde biso ba Congolais tape mboka na ko ke bongo te mais so ba mboka na ko ke bongo po to chaka moi esprit mabe na kati moi le koso netika ngana danger bon après wana à part wana bon ti lelo na souffrir na tika kombati na yeti na poto awa nga bibon na osala kombati na banoko ke ba indire ba de personnes na mema batu ebele na IDPS ba Philippe Mandanga wana tout type ay ko koma pacha ke ce président ce président yebeto ka boto beba na imo mkena wa mama pampa mo bon tekala nga plamo be karmo be tikala na 50 livres na ye na mo pese ba nam sala ga ne na ba pese kitote alors sikoyo comment on développer OK moi mingi na olobi makambo etali immigration makambo etali ndako namoni mwa formation onamoni olandaki wana nini na machinerie permettre bani kosala mbala moko ondire yo oza na passage moko ya bien mingi parce que ntango oyaki oza ya mwa mbongo ntango oya mwa difficulté moke mais après orebondir ouais bon omoni bilo mosusu neti ya machine wana antona na pa grand courage nga na pa et puis na capta kelo mamo na difficulté ba mo mke ba kombo ba to pona kanga ba kombo mutu une fois moi passe donc so na muta pesinga kombo na ye na ko bimaka mo na bosani zamba ye ne ngazana ye muta filma biso mais to sabe mission mais so na biso ke na mon na ba communauté ni jour na moni kuna azo me ko expliquer ye azana kati ya makambo politique yo za na kati ti yo siko zo abenga kutu mutu mo boye soki na France so wa ba expliquer so li kamnya wa mais na tala ebi kana bosene ko mone mo mbena ko tali solongo ezati pona bosene ko mona mais mutu na to sane masolo siko yo outi Congo bolo ba mususu bongo lo ne ko pona ko Angleterre. Bon, ezaka bon moni nga déjà na kini bon na baba na biso tuzaka na vie na biso mo boye il est déjà un boxeur akufa na Congo Brazzaville il siko mutabana ko sala niti ko teach anglais ngala ko profiter mais bazo futu na lara on banda mais ngala wala ki perfecti na ye les gars peut aller dans chi o kanga ta moi des notions trois notions on ne sait jamais nga mutu pasteur mo mutarifaka atala nga bo alobina nga bi yo na mona vino mulaya et puis na moni na zo mona te na mona na États-Unis pasteur ka bo na nzela kaka abina nga na mona na États-Unis tango ba kombo États-Unis mamo epesa nga courage no l'anglais abina moni oboti bale ozala bale belé vi mulayi mais les en Europe te za fo ba États-Unis tango lo ba bongo esprit na John ni batoze belé ba moni kanga ya ona bandepe na bandepe siko ko sani to ko la mo anglais maman femme nanga mama na ye aza zairoise papa na ye aza nani
mundele mais Afrique du Sud Namibien zomba pour femme nanga yo tu na yanza métis zomba donc papa na ye mundele mama na ye aza zaza sikoyo pona leka pe na banamibia Papa, sikoyo anglais école pe makasi pour femme nanga bête anglais dans école pe makasi à participer sur la femme on na type na leka na pona osala ba commence na kena Afrique du Sud na kena na leka ba Namibie ba anglais pe kolaki depuis na yaki ya ngomona na pe na ba difficulté makasi mais na ngana sala rare mo ben interview na boka ke lo mo ben na anglais mamu femme nyatinga vous entendez pour Jonathan le bien tellement na monaka azo sanga ni pression omeka ba on ba sanga ba interview mais yo anglais boka kami mais femme nyatinga pour ngana kuni na anglais pour achenga pression mo boye amani ti mozo ba mo boye na comprendre te mais ngana yi na bete bale na pour na makamona ngunda femme nyatanga mamu ke okoti na anglais na bima malamo na anglais non donc yango wana quoi mais mundele wana asepela na nga pona nini amonaka de rapidité na nga place na zena mutalaka wana ayi yemo ko mundela koti na bureau bula jona so na chena machine so na l'accès à machine na minute donc ça musala to yango no moni ezaka ne mundele alongoli ngai abengisi nga na 7h30 kinaya na tout ça musala na yina 7h30 eloko bengele nga bibona bengele ko normalement moni machine na ina l'action mo bimbala ngo de awa place afungola opango si sukuli yango ukangi rouleau oyo ya basashi oyo okotela ngo awa na niveau boye pour tango kota cassette tant cassette kota elimi yango mamoko yango moke kataka alekoi tango okoya elekini na place a moto ekangi yango ekole aleke kuna mutu na lokoti yango achango na carton kotenga na bana osashi ko pack o chala carton mais ce que rapidité na ngandi yango sala ke achanga ko twana après batanu so salia na mboko place nous ont considéré aux home pour en tout cas la question est bien pour la moi confuse na ti lelo na moi confuse mais awa na se sentaka un peu home par rapport à mboka na puisque na sens que dikamona tolo bakanata tana yaka sika na mboko congolais na mona ga mutu mususu marque mususu par rapport à lelo donc eloko yo saba na mboka na biso yango no moni na ko bundaka na kata asukiti na bana kata suki ti mukolo kongona na mona na ndingo ngalingelela ngo ezalela uzomana awa ne pasinga si santa pena yes ama home uzompa na mboka kuna tana na mboka nezokini yango na tika kombati ataba nde tuzo bana minute oyo atandenge Félix Azana ngana na moni makambo oyo ngana so ninge mo na monati so na moni yango ke bandi ko salama ale wana nde sikonga ke kata suki na sali bande ba fashion de batu basala mais na mito kata suki po ni na zolo ba bongo po tano bana to botia déjà ba koli ba beta ki mbwana banga aibine kutu Kongoti amona ka papa zo leka na ba TV na be mission azo ganga azo fashili ba makambo leka na mboka o expliquer ba mwana na tanga zo mona makambo zo leka na Kongo kuna yo kati mwana na osane sengo ke tatana ke loba ke wa mboka afana na mboka be yimo ke fana mboka a esimbate mais pourquoi biso ba politicien so ba sama manewa mboka na biso tu bongisa biloko mikemike kaka niti be kolo banzela est-ce que yango na yo boma économie ya mboka so bongisi banzela o chebe kol biloko kolia surtout biso moko to sala ka ba damage comment que biloko zo pola na kati ya zamba camion okota ezate po mvule beti mapoto po ngana sala biloko wana ke poto dans un carré okota ti o mona su ba fin fond kuna ya ba zamba mususu o mona ka so 1 mois 2 mois bazela camion ya kati pour moi camion kota kuna ezate po poto so camion kota kuna ebimati mais pourquoi pas bon ça banzela on a pas damage on kota na Congo bato basa na nzalate mais ba biloko banzela boko sala ngoti damage za na zamba mezo pola po camion ke bimisango ezate wana zo bana mboka
alors on se benga ba tshaka ki mukonzi ko nga ko président Congo po yo o ko mi président tshaka ngono ale bandi ngono no balia yo tala peuple ona ozo miss pe yango toto nazo misango ko na misango makasi na misango menga sko nga dokina na ngoso za bangunda nga ko kongota et puis nani ba jaba physique on a tena kitana ba Congo Brazzaville na bita ba cascade ona nga la congolais fona kitati na kati aéroport na psa njili na kitiki na ina mbokala nga kena sa ba cascade mo na et puis nga na za awa toza lista ba tebele o ba photo na biso za na ba aéroport na njili on a été sonné fecha ya na so ba kolongola on pa so taliba matone ngai ba nani kabango eme kabango toza mo ebele on panda nga na biso ke ngai famona ya ebisinga abinanga ndeko nga pado ko megati ba benga na bureau abia kota na bureau na ya mutu na akota ka ba mona abia na mona ni façon na regeti ko me onu chama ko na Congo te parce que mboka ne ngona pona nazo bundela loi langa et droit nanga ou bien droit ya bana na biso na futur ou bien droit ya batu bazo vivre siko na Congo alors yo ke ko kanela ngo bomanga so miselo hein ngapene lo na Miss Congo ezaki babongisana no biloko mikemike po eza mboka nanga ozompana eza mboka nanga donc na Miss Congo every minute po na besoin na kende pe mo holiday na pe na besoin pe bana na ngai na mema bango ke etala mboka tata na bino yango mboka na bino yango ozompana donc yango no monike ba biloko na twesa nga passe yo nga ba pesa nga 18 mois na beta 18 mois na boloko na Oxford mbesila ba sorry na français na ba toka ba Kagame wana ozo ya kolata médaille awa po na bato yo bomi na Congo et puis Congo na zo mona ni parce que ba neti na te mais biso ko to mona na musika biso ba na mvuluzi to mona ka ke ta Dieu aventurier ayi pe ba lati ba médaille kasi yango na moto dérange ka ye zompana azo ba makina ye et puis les cas sur ba makana ko to Congo na nzala ole ba makana ba famille on liango ale ba susu ba manga uma est-ce que mutane ngaza maile mutwana kagama lo ba biloko na donc na minute na Miss Congo tangi mboka na mais pona te ko na ngake na ke vana Congo sia na ke vana ngone o na tika sapato to bingo na sebe poto mamu sapato pasuki ya ba mboka te ale tozako le la mona mboka pa ye ala zane peka na kati ya mulongo ngo yo ke supporter atala omoni venga na Arsenal tanga lungwe tang pechona ye yo moni Joana zola na mamu venga sa o venga po venga professionnel a umela Arsenal tinga pena na ye ya tang venga longa venga zonga office azonga na bureau akozani moi idée mais c'est pas dit que vous comme associé là est-ce que entraîneur Arsenal c'est na venga ba associé ni Félix Ayolo bako na associé là que mbesula bombi ba mboka biso ozo ba associé na associé na mamni o ma bilom sa mike ba do comprendre ngote ya o ba kanda mususu vena do ozo mona ke to chacha bikolota nga mera mu Congo pera mu ngala on panda mais na vanda na bikolo tout ngana kipete ko Félix ou bien so muto muluba o so nani te sane musana o yelaki to waluka mwana mboka ye alors siko ndenge to komi na kata situation ne to wana et que yo le bozo manqué ou que na moi aspect politique sur le gouvernement politique libanda il peut le kolio le banzele za moi passi et là on y permettre dans so ya na sana o mel bambola bele on beaucoup tout ça bitana de cela bla olia ezakane tango zo comparer na ndenge olongo ekote kuna biloko kolia awa tala na batu culture le pesika moi comparaison ya ndenge batu bazalaki liboso na ndenge bakomi sikoyo tout ça bongo sikoyo peut-être sur la culture peut-être sur la biloko kolia par exemple ba comportement bizali ya batu oui mabala ezapeli kamo pe tu bazokutana ngote bon omoni vraiment eloko lobi ona ya mutu ya surtout ma comportement batu tokondane ka basika te mais ngana kondana ba mingi tokondane ka basika te to biso na biso pe mibale to pe ba fautif mais surtout chep na 100% il y a ba problème aujourd'hui na ba foyer na ba comportement na ba nini et ça pe na donc 70% ça basia pona nini
ozo pression na mboka wana so mboka na yaki bien pression wana ko yaka tina poto te po moi ça comme quand ça mona va voyager maman na je sais gabi eh papa maman faut la meso za maela talaka mona noko pas aller faya pour moi bepsi mon esprit mona je libala bane maman no ke libala na battre mbalo mala mo bo sala faya ki toko contrôler mobala yo ozo comprendre yo zo tiner ozo bepsi da makamobu tant ya tant kutana ba massa pe a fois azui-moi jomo quelque part. Allez, sikoyo, à comment manquer on a parlé. Tant que chama mbata be mila ya biso na parlé. Wana zo wana ki ils ont mal éducation ya famille. Tata bolo longo. Sikoyo, ikoye sikoyo na côté golia. Nga o biso perdre ça OK pendant libongo e mo. Asobo makaku wana baba ngando, baba pakasa. Père so bo mali batailler moko na bona ne alamba li batailler moko merde vient so yemo mo appelle li bata yeba sosota na bona ne père so li bata donc tana ki dans li bosona na mo na compagnie ba damage tala ça na Congo te côté blanc olia ndona uzumu na ba damage mo be umela na congélateur et bima so mbula nyamo mais tellement umela na congélateur wala mapengo mo bo be goûter. Mais l'ambangombe ya Congo, l'ambangombe ya awa mikilo tout comparé au on n'a pas changement. Mais pourquoi tu te mets dans le tout ça? Tu as choisi. Côté pena bilo agolia awa ya on a moni chance que tu vois ba fongola ba shop na so ba congolais awa comprendre ko kenepe o rappel au Congo uti Congo. On ndunda penzo ya fresh. Semaine passée na lambanga ngai. Na yaki na shop moko apa dadi petit na dadi na west kuna na sombo banga nga fresh uti Congo abe nga fresh uti Congo na bananga na poto na lianga nga fresh ti na mona ka jour na profiter na somba il livre 70 na moko na somba mamongo 10 ozopa na sombi 10 ya baba mi piku wana na kinda boiba na beta mabuma ngombe na ngai ozopa na malali boso na liandi ngona na gumo elanga ka esprit ngabi nganga na ko bulela ngona la monene na kotika na shop apero na mabuma ngombe na kipana na pale boy mabuma ngombe na ngai na beti premier ndunda ezokonda na tche ya mibale ezokonda ndunda ezokonda kaka awdike na chape na tu na beta na nzungu nene tous les 10 wana na chango menen na lia ndingona te banana amputu zoma donc côté pena damage ya biso pena to pena Congo damage ali alors tu peux si totali comparaison ya mboka ndenge ezalaka to comme si 30 ans lelo ba changement ba benga ngo obi elo wazo benga gentrification eza omoni ndenge ba Brixton ba Stratford de komi banda wana moto akenova na tsoko eza kutopete pour que moins cher moins mingi tout ça la modification peut-être c'est moi les solano wana na ba nini ba boxe ya rouge wana et puis kala wana ezaka to ko benga bo tout ça et dans les solano bon des rasouté te ba bloko na rasouté bon omoni mundele toujours bel awat omoni mundele a muta vision ma vie de loin vision de loin pour mundele ko kantate to ay lungu na box na rouge wana obi ay ko sala loko wana abula ki onka lelo mamu lelo bi foto lungu lelo wana ezai na projet ngapana biso sikolo zo bo msona ba kongo na projet zati ngapana muntu tango ayeka na poste ye kaka musana ye kaka ye nanu banzala na ye nanu fesila nanu liboso aso ba ndaku bakar ba mbongo no zolia na mbongo peplete mais awa mundela bike Oxford nengezana ya ville bon so na tongi na bongi sango bien flat na Oxford et au matin so yaki na 20 000 et comme maman na 60 000 ozompa l'état on est vraiment taxe na wana mboka économie zo marché biso ko ba vie on est à la raté ba vie de l'heure on est raté ya on zo mona ka Congo na uti ka sima soki on développement na putu ya wana ndizo sala monde
et marcher bien. Ce qui peut biso toki na ba idée wana que omoni hôpital Sana wana ndenge za wana surtout bongisi parti wana bien to tongi banda kwa bien wana mais l'état faut tonga l'état tonga ba parler bona Congo ni l'état ko tonga ba parler ka ba twa so binda ko kakale ateki yango yo so binda banda so banda na ya mukie wana so binda kana 3 chambres alors kabuli yango oteki ndambo tiki ndambo o so selote o selote ozana lupango oloke teka ndambu oteki na 3 personnes alors tu elika na moi porte moi chambre moi mukebu mais ngana o so maka nyoso bima pour l'état so tongate azo créer mon poto ka fa kende asomi moi terrain na ekuna sali moi tel na mais pourquoi comme ça mais ayo monaka yo so moni mona ya poto mona ya Afrique aye awaye somba ndako asali hotel ka biso to zo mbongo to ke sala hotel na kisasa pwani c'est que ça la comparaison avec nous soit on regretter ko ya awa to zo nazo regretter ko kenene na mboka on regretter donc ko ya no awa ndiza penza ko la mais oui elle fongola nga libération mais siko moni libération c'est pas na yaka awa te na so pesi na kufa on pone ba no kanga na pe ba ko chulupe poison on panda ndena zo bundela Congo déjà na Afrique wana bon ndena ya awa esala bien pe fongola nga esprit na comprendre nga bi ba mobuto ba saka na bisura watu donner au monde pena ngabi ke ba père wana msona ba nga raison donc yango ne pesa nga inspiration na écoute sanga na pena ti awa na bundela Congo ti lelo mpanda ngai femme na nga mndela mpanda as anglaise o tu pro mama ba to ka bwana bana bani mais femme na nga yo to zania anglaise ba ba ibi mpanda abundela ba congolais mundele anglaise mais abundela ba congolais asto pas déportation na Congo na mboka oyo depuis na 2006 et 2007 basto pas déportation na mboka oyo batindika su ba congolais baza ko tindika su ba congolais et petit kala pe bongo congolais ba mo tindika mo passe madame na ngawam mais tala bato mukili sona ebiso ke bato ba kito wana azaka vice président na kati ya organisation na biso Congo Support Project mais tala mama kenda osala ngaba kenga na détention a beta mundele fimbu akenda na mouvement akebenga ba congolais boya oza borda bino mundele wana nini yo taka bane plane yo salaka de loko mundele wana nini sikoyo et comme on stopper déportation nous on est tolo kende wana ye madame na ngasa la kati biso talibanda na tozoyemba na libanda me mutala kati kuna mundele ta mundele bima pesi biso balo landa biso me ngala la anenda ko ba ya ko so information monsieur pas na mais mona ye na sima bimi na ba na cameraman bazo filmer azo bozo mona ka makamuna zo sala na uti na kati kuna yo kito uti na kati kuna yo mona eta jiji pesa sa ta ko majiji azo asamsa makongo donc on va comportement ya ba congolais de comment la musique siko lelo wapi siko so za eloko ya ko la kisa moto ya ko lo en tout cas conseil ngana ko pesa na bato o ya communauté nanga et ko ça conseil par rapport à expérience no bon c'est l'expérience nanga en tout cas vraiment et le conseil ngana ko pesa bandeko o yo lingi ko ba vandi ba banda ko remember que non moi legacy na yo za yango bon normalement ngai eloko liboso na lingi pena ke tozala bomoko nano eleki tu tozala bomoko totyana mwa bolingo mo bata ya lukuta mais totyango kaka so likambo za tosangani tosali yango teke koke na nsima moninga boyo betie mbeli Congo na biso yango wana ezokende te esekenda kutu déjà même Félix abato ayene wana ko Félix abato ayene wana totyeka ba pression kaka mais moi na bato tanga ye wana déjà kutu déjà Congo esekenda nango mais lokola ye siko abimi mwana mboka ale tokotya siko pression eta asala te or que ye pa ye wana ka système akanga munoko yo saka watinda kanga mangane poso kangi mangate to lia yo kalati donc tout qu'on a condamné Félix Ampemi pour ça système akanga munoko ozompana mwana mboka ba poso mwana mboka yo boyebi code azo fifre na koda kanga munoko poso bouger ba balier yo
mais la communauté on a pas tout ça sananga pour nga le sona ne logo ya ko sala so na sali everyone et le bilan frère no zawana que ba vidéo mususu boyeko qui ne peut na miser un jour ba petit na so ba ba père so ba souffrir rapper trama mbaleka do et puis moi conseil mo quand na muto azota la pub ya moni na ketanga ta livre vous comprenez na yo na mama bato basala pour ceux qui bolingo la ite to sala ngota na ko ya ngate yo pour nani pour na 10 livres 5 livres 20 livres 15 livres 30 ata 100 livres na ke cha face na pour na beta maso la vie na sa ngota so a besoin mbongo na okende na banque na défi ou bien na ki mutu moko boy to kopera na na défi mais tango zo ngai place nyoso mama Kongo yali na chamtu mazai ba yakati ba mona ngai ndokia ba manani to ba manani ba petite sana biso ba Kongo bololo ba ngotu na stoki na sima na telemela mazai ba tu tout ba komi contre ngai na ba matone na ba master to sana ba ko ba piro to ba contre ngai mais tant ka kalate mazai ba ki tant ibaluga kuna na kisasa ba ngotu ba komi oh mon général vous appelez mvuluza solo vous avez une raison oh est-ce que c'est normal nga mutu bo finga bunga bu misanga kutu bo balanga ke na kana raison ya on faut présence d'esprit dans la pour faut ça les comme faut y ba ni ya futur alors ce que l'ingba ba remember general ou l'ingba remember la ni ngala liba tu ba remember ngala ba evre na nga on sala mboka oyo na ko telemela mamba Kongo pour débat et là tu es ton besoin ça Kongo na bonga vous en parlez ban famille batika ko tumisa biso ya ba mbongo ebele chaque fois vous en parlez bo remember na makamo na sala ezate ke bozo ba tu mutasali evre naye ale bo ngola evre naye bo nya tona mabele bomba mati fu bo chaka ba evre ngo bo se la tête na kufi bo na sa ba filmer na wana c'est le kota faut voir que ça rappelle les cas kala que ya moi ça abona que ba ninga et faut votre esprit même non journaliste peut net ba master ba chaka ka filmer na journal kufa mais makamoto sana mboko ezate ke un jour bo fandi ka bobia tout blessé no batute bo tene lo moi général pe ba tu be koti bango jongo nzo ka bo ma musa tala ka pété la journal chance ataliango mais bo c'est la kate mutakufi pour ça mutasala bo cheba evre na ye mutu suba ko benga ya bi motondeni na pena ide mo boya o ya teto sangsa ezandeni na sansona quoi vraiment mais na liwa to bari memanga na ba evre na sala et puis na telemela Kongo na nenga mabete na telemela Kongo na nenge ke bato bazana na kata Kongo na bazala bien et puis bato bazako diriger mboka na Kongo bazala esprit vous comprenez ba telemela pe na Kongo donc mupaya bima champana na l'écart ça là na mboka pour bana na biso bazana na ba koko na surtout bazana na ba do ba famille ba parents ba biso bazana na donc comment bango avant ba vivre faut na biso na poto donc bana mai boya tout sangana tout allez sanga ba kombe ko sila ni ngona te mboka na subi ko ke ka bongo te donc ngala niveau ba remember ngabe faut bo chaka na ba film moyo ba evre tout ça là ya za na ba biloko ba Oxford on va mettre en le sous na bo bo bana mai bazongi on va kanda musupe yeke na maman nzo za yo zilinga na kufi na mata sa dayat ata bo chimote za pawate mais dans la zamo bimata bo chango mona muto ba obenga muto anene na mona ki doloji wana o bo sala kana to beta ba Rwanda kuna susu nani na ambassade Rwanda ona mona idoloji ya Rwanda na ya ambassade Rwanda na vrai yo monene to ko sala pe boyete mona ba ide sokola pour zo sangsa. Alors, si vous avez une lutte, oyo bandi d'un jeune âge, 30 ans après les deux, aux autres bundakaka pour les Kamumoko. Alors, tu te dis, mais finalement, tu bongi sinini, là, on est taliban nasima. Après, tu te dis, Congo, non, non, non. Situation qu'on a maweza kutupete home ezande awa alors ce que tu lito mais on me rend ko expliquer bateau parce que comprendre parce que mutunyo sa yebi que non never forget where you come from yo yebi ozobunda mais ce batunyo mboka no ezawa pi penzo bi que non
nazo miss kuna me awa nde penza nani wana est-ce que moyen peut mettre moto na comprendre na muke na mukuse bon na mukuse ezabuye omoni so na lobi ke awa penza po moni ngai déjà un famille bana na nga babutami awa basi presque famille na ngisala mia na wana na binga homme na minute mais homme na nga penza parler kuna ya Congo mais na nenge eza kotambolela na bato baza kotambusa Congo yango baza kotambusa mabe na originalité na eza congolais ozomba na congolais d'origine ya mboka na ko boya ngote pona mputu na boya mboka na boya ngote mais ce que nazo ba aweza homme na sens que famille na bana na itu bazaliawa na bana bazaliawa siko bizaila bango sasa bien esa baza ba bana awa to na kata ba culture no sembali wana bana ba se retrouver place ni bon na ba culture no sembali so na tali bien bana ba se retrouver mingi awa pona ne ba classe ma wakinda oya mwana nga suka za université siko ajo 6 années ausala dini loi pas comme avocat pas mon ba o ka trou na makambo boya habiter papa nga na lembi nga fona na sala loi na sa droit na comme payer sollicita on pas barista ba faut comme barista donc ninga sana ane asuka mwana nga ane na suka aussi ça akuma barista est-ce que na Congo na école les athées mais pourquoi pas ça l'organisation OK bana batanga bien ba comment rappeler na bilo moi nini neti awa nengeza mais yo un mois nazo ke na classe uniforme ko tumobulu li papa ya la gomme etoboka banzate de siko ata mona ngasa maele ndeni éducation yo kasi malungani ya ngazuyana OK na nzala nano alieti ticket zate li papa etoboka donc marque ngai lo na lingi pe na so na benga homme na sens na lobeleli pona famille na ngai zalia alors sikoyo bana bayi bavandia bana onike lo bango plus za awa est-ce que monite ke tango zo ko kata bango origine na bango na eza ondire na ebite ce yo zo na onike ndese ko origine na bango ne kata ni to izaka kata ezali e o kata nati ponga congolais de naissance opana ya papa na mama quoi o te ndambo soki kuna soki Angola soki ndambo te congolais nga zairwa e kata nita na sens ni yukati ke Congo na toujours bana minute o soki kaka o makambe kitoko pa que si mo pena ko supera ngulu papa na ngana tsuta kina nga bana so ba 7 8 bana o reconnu ba za 4 na mama na mais na ba mi ba le mi satu wana bazana mo peka ba pe reconnu mais yo soko Congo ka lelo ndenge penanga na lingela ke salela na kuzobana na kitala papa mina botala ndako na botama yango ozomba na mema otina nga botama na mama yemo na mama otina pitala mama yemo na se ontala moni passe tata mina botama na botama so na P1 so P ya so P kala ona na ibite mera so bisanga donc ezako katanati donc baza ba congolais mais na minute oyo bazana nu koto puisque mboka za bongate maelo basuka kona en une minute oto ma clôturer bon lilo basuka bon na kolobaka ke merci na batu nyoso ba kolanda histoire oyo biso to ba congolais to bosana culture na biso te to bosana pe mboka te bon alors ceux qui toza ko vanda kaka boy toza ko lobate mboka pe za ko kenda na yango pe yo pe Félix Tshisekedi place ozali to boité mais ozo solandi mabe faut solo la bien surtout na biso vous entendez donc le balanga su que ça que sala musala na yo ko kipete ko o yende yo wana te posa la ba master kana ba master yo ta so ka longa longwe comment yo comme a comme siko na ni na yo lisusu collaborateur na yo donc ça est pour vous ala bien abiso pour les Angleterre de zone rouge bon merci na bande ko ne su batali bobo salate bocha bana maya pour ba franco ba ni bocha ba pour puisque les organisations poto yeba ndenge ni to vivre na kati Angleterre ndenge ni mbona chose otambola donc biloko tout faut rolanda yango vous comprenez donc na lido basuka ke merci mingi na bande ko ne so na ne pe na invitation na bino bo bengsinga Congo ezaka Congo ezamboka na sopa to uta original donc to butika yango te to bosa na ngo pété na bano to bocha basaka toujours ba congolais c'est ça merci. Alors général
merci mingi. Merci papa.